Seigneur notre Père, nous bénissons ton Saint-Nom parce que tu es Dieu. Nous t'adorons. Nous t'adorons. Oui, nous t'adorons, Seigneur, toi notre Sauveur. Nous n'avons pas un autre Dieu si ce n'est toi. Ainsi nos âmes, nos esprits, nos corps tout entiers, tout ce qui nous habite, Seigneur, t'adore, te magnifie, te sanctifie. Tu es Dieu. Que la gloire, l'honneur te reviennent. Père de gloire, assiste-nous par ton onction, enseigne-nous. Nous voulons te voir, passer par notre vie, nous restaurer. Nous voulons te voir, Seigneur, nous faire grandir, nous faire croître en esprit et en tout pour la gloire de ton nom. Nous écartons l'ennemi de ce rassemblement et nous disons, Seigneur Jésus, règne au milieu de nous au nom de Jésus-Christ. Amen. La bénédiction monte la commune Jésus-Christ. Alléluia. Amen. Nzambe apambola yo. Molingami tozali kokoba na malakisi na biso. Yambo na biso kotanga makomi. Kolo Yesu mokolo moko azali kotambola. Kolo Yesu aza kotambola na nzela. Amoni jeune moko azoya Yesu azoya na batu na ye. Jeune moko pa azoya na batu na ye na bashamo. Baye bakomi liboso na Yesu batelemi. Jeune moko wana tuni ye abi mokonzi. Nasala nini mpona sangola bokonzi na lola? Nasala nini mpona kota mpe na bokonzi na lola? Yesu Kristo ayebisi ye, oyebi 10 commandements te mpona Israel bato nyonso bayebi yango. Abi nayebi 10 commandements mpe nasalelaka yango uta bomwana na ngai. Yesu ayebisi oza mosika na royaume te, okomi pene. Etikali eloko moko, kende teka biloko nyonso oza nango, kabolela babola. Mutu wana akanisi mwa moke, akanisi aoki mawa na motema na ye, akomi triste mpe alobi solo mosusu te, abaloli mpunda na ye na batu na ye akei mpona nini? Mpo Yesu ayebisi eteka biloko na yo, kabolela babola. Bible elobi azalaki na biloko ebele koleka, akalkule babiloko na ye nyonso babien oyo eza koassure vie sur la terre. Bamapango ebele babiloko oyo eza kosala ke azala assure na mokili, ateka yango mpona babola, aregrete ake na ye. Bakomaki na porte ekuke ya lola, parce que oyo azali kosola na ye azalaki ekuke ya lola. C'est Jésus-Christ la porte des brebis, c'est Jésus-Christ la porte du ciel, c'est Jésus-Christ même le royaume des cieux. Dans le royaume des cieux eza Yesu. Yesu ayebiso oza mosika te, olingi okota na royaume des cieux oza mosika te so pusani okomi pene. Mais eloko Yesu asengaki ye nde akokaki yango te, akei. Frère, sœur, oza na royaume to oza pene na royaume. Mais liloba oyo eza koya, eza kosunga yo mpo gagner royaume ndenge esengeli. Molimo mosusu toza kotalisa ete bato mosusu bakimaka liloba, azobanga liloba oyo Yesu alobi, azokanisa liloba wana ekosala ye mabe, ekodestabilize bomoi na ye, to ekolongola baintere na ye, to ekobebisa baavantage na ye oza nango na vie. Mais soki olandi Yesu Kristo to bayekoli bamoni sene wana, batuni ye balobi Yesu ayebisa yango bomoni eza pasi mpo mozwi akota na lola. Babi abo eza pasi, abakiseli bango, alobi tala omoni mpunda wana ya mati kamelo akoka kokota na lidusu ya tonga ya mpunda monene nde aza wana akota na lidusu ya tonga. Me moto na bozwi ya mokili oyo aza na bozwi ebele ya mokili oyo eza kasi mpo akota na bokonzi na lola. Bapetelo bakamwe babinkolo biso olandi yo, tozomona osala miracle babiloko ebele, tobike biso mpe tokozwa, tokokoma mpe bazwi boni okoloba ke baoyo baza na bozwi bakokota na lola te, eza pasi.
Yesu Kristo yebisi bango alobi omoni bino baye botiki mokili botiki bafamille botiki babilanga na bino bapango babiloko bolandi ngai bokozwa o botiki wana au centuple mbala mokama likolo na mokama mpe ekeke ekoya siècle ekoya tozala bino na bokonzi na lola. Alléluia. Ce qui veut dire qu'à répondre mozwi wana ke ata soki obungisi biloko nyonso mpona bomoya seko ata soki obungisi biloko nyonso mpona bokonzi na lola okorécupere kaka na ekeke oyo okozwa yango centuple mpe okokota bomoi ya seko bokonzi na lola. C'est que en réalité alingai kobungisa ke donc soki ozwi napesi ndeko nabungisi te. Alléluia. Nakozwa lisusu mais mutu wana komprenaki te parce que bomoi na ye ekangami na baposa ya nzoto. Posa ya nzoto ekangami na mokili yango azongaki na mokili. C'est pourquoi tozoteya toza koyebisa biso awa na oyo etele esengeli tokola na molimo mpo tokóma bana ya ndaku or mwana ya ndaku aza héritier okozwa nyonso oza nango posa mpe okozwa bomoi ya seko. me na nyonso wana toza koyebisa moto mpo akola na molimo esengeli désir de la chair baevre ya mosuni etika yo pamba te ekosunga yo te ekobebisa yo. yango omoni liloba oyo tozoteya okomprendre ke nkolo aza kolinga akomisa yo meilleur nkolo aza kolinga atonga yo nkolo alingi abongisa yo okobonga na molimo mpe na nzoto mpe na biloko. Alleluya. totangi Galate tozi totangi yango na kotanga kaka na français mbala moko. toza na Galate chapitre 5 verset na 16. Je dis donc, marchez selon l'esprit et vous n'accomplirez pas le désir de la chair. Car la chair a des désirs contraires à ceux de l'esprit et l'esprit en a des contraires à ceux de la chair. Ils sont opposés entre eux afin que vous ne fassiez point ce que vous voudriez. Si vous êtes conduit par l'esprit, vous n'êtes point sous la loi. Or, les œuvres de la chair sont évidentes. Ce sont la débauche, l'impureté, le dérèglement, l'idolâtrie, la magie, les rivalités, les querelles, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions plutôt, les sectes, l'envie, l'ivrognerie, les excès de table et les choses semblables. Je vous dis d'avance, comme je l'ai déjà dit, que ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume de Dieu. Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la foi, la douceur, la maîtrise de soi. La loi n'est pas contre ces choses. Amen. Nzamba pambola yo. Molingami toza kolobela tokomi na étape oyo tozolobela sikoyo les désirs de la chair et les désirs de l'esprit. Tobande koyebisa biso ke livre ya Galate eza kolobela biso oyo etali loi mobeko mpe kondima. Eza kotalisa biso misala ya mobeko mpe misala ya kondima. Eza kotalisa biso misala ya mosuni ya nzoto mpe misala ya molimo. Alors toza komona ete na kati na nyonso mibale soki toza na ngambo ya mobeko esengeli tokokisa mobeko ntina suka mpo mobeko endima biso. Me eza pasi yosala yango mpe ata soki osali yango mobeko eyobikisa yo te parceke mobeko eyaki mpo elakisa biso Yesu. Ntango yo olandi mobeko akokumba yo ti akolakisa yo Yesu. Na Yesu nde epai toza na kondima na se na ngolu toza na kondima na misala ya kondima misala ya molimo mbuma ya molimo. Na kondima nde tososoli ete lobiko ezali parce que moto moko te akokisaka mobeko mpo abika. Seke mutu nyonso na mokili simba yango
mutu nyonso na mokili asumukaki. Alléluia. Pe Bible elobi akoki komona Nzambe te. Soki tokomona Nzambe te mpo tokokisi mobeko. Tokomona Nzambe mpo tondimeli ye, totalisi kondima, tondimeli Yesu Kristo. Yesu Kristo nde akokisaki mobeko mpo na biso. Mais mobeko eza toujours na influence likolo na biso ntango nyonso misala na mosuni eza kaka kosala kati na biso. Misala na mosuni ezali badésir oyo tobengi désir de la chair, les penchants naturels, la nature humaine. Toza kobenga yango la nature pécheresse, c'est-à-dire bomoto oyo eza na bopete, kosumuka na bopete. Yango nde eza kati na nzoto ya moto. Bible elobi likambo mabe nayebi yango, ya malamu mpe nayebi. Mais ntango oza kolinga nasala likambo malamu nazomikuta naosala likambo mabe, seke eza na eloko moko oyo eza kodondwa kodomine likolo na ngai ezotinda ngai nasala oyo ngai alingi kosala te. Nzoka nde so naza kosala oyo ngai alingi kosala te, eza ngai te kosala, eza mobeko moko boye ya lisumu eza na nzoto na ngai ezotinda ngai kaka nasala yango. Et apôtre Paul alobi ntango ezosala boye ngai te moto na komisalisa na makasi, me molimo esengeli asunga ngai, esengeli mutu mosusu asunga ngai mpo oyo edondwi oyo eza kodomine ngai ekomisi nga mowumbu, ekomisi nga misérable, ezotinda ngai nasala oyo nalingi te. Nzoka nde ngai alingi nasala bolamu likambo malamu. C'est pourquoi Bible elobi soki eza na eloko moko edomine yo, edondi yo, ekondi yo, ozokoka kotika yango te, seke oza esclave na yango. Oza esclave na yango, mpe yango nde mutu ezotinda yo na mabe. Soki nazokoka kotika likaya te, naza esclave mowumbu ya likaya. Soki nazokoka kotika ekobo te, naza mowumbu na yango. Soki nazokoka kotika kofinga te, naza mowumbu na yango. Soki nazokotika kolangwa te, naza mowumbu na yango. To nazali mowumbu, oza nsomi te. Alors Bible eza kosenga yo oza nsomi. C'est pourquoi Bible elobi mpona kopesa exemple moke. Bible elobi na Ephésiens chapitre 5 verset 18. Kolangwa masanga te ezali débauche, c'est-à-dire ezali mobulu, kindumba, biloko nyonso eza na kati. Mais tondisama na molimo mosantu na lolenge mosusu koloba soyez langwa nde molimo mosantu. Alléluia. Parce que soki olangwe masanga, masanga ekokumba yo, ekotambusa yo, ekotinda osala makambo oyo elingi ekosala te, okoperdre contrôle. Nayebisa biso na Suisse, chaque fois baconducteur, bachauffeur bakendaka koteste bango chaque année, batala taux ya alcool na makila na bango. So oke bazwi bapreleve basali taux ya alcool, baboni ke alcool emati na makila, babotoli yo permis de conduire okumba esusu te. Et ce qui est ça c'est un chauffeur rebelle baboto ba permis de conduire po bango bazotambusa azokumba na mulangi ya agene atie pembeni azokumba moni azotoka lokola basopeli mai nzoka agene na moi esangani ekomi kotokisa ye. Donc mutu alolenge wana na Suisse akumba te mpoka basali nini, parce que alcool epusaka mutu ezokomi so sang chaud, ezotindika yo sala so mutu alangwe se biloko nyonso ya kotelema na nzoto na ye, il peut tout akokosala nyonso akokosala. Alors eza malamu te, babi masanga ebanda kotambusa yo. Omoni ntango masanga ezotambusa eza kwa molimo mosusu mpe ezokoki kotambusa yo. Nde masanga etambusaka mutu. Omoni tata abandi koyemba na nzela na balabala, atina ndako aza koyemba, mosusu akomi na ndako apandi biloko, kuti biloko bazolamba kuna babeti yango sabo, aza koyemba. Momoi mosusu ole axe retenir yebi ko se retenir asubi na bilamba. C'est-à-dire eza susu ye te, eza esprit ezotambusa ye na mokili. Batali bamoni eza danger, mutu ndenge bapesa mutuka ata obomisa bato. Sikoyo yo moko tala, sikoyo yo moko bomoi na yo ntango ozotambusama na milangwa okosuka wapi? Mais soko za rempli du Saint-Esprit, soko tondisami ya molimo santo, olangwe molimo santo akopesa yo mbuma na molimo. Mbuma na molimo tokotala yango, tokotanga surtout kotanga yango awa, tokolimbola yango, omona ndenge nini molimo akokambusa yo.
Voilà, babi, marcher selon l'esprit. Kotambola konensa molimo. Okomwande molimo kotambusa yo. Molimo kotambusa yo, na ndenge moko malamu vi na yo koganye yango. Alléluia. Po bato soka kanisaka soka langwe, abosa la problème na ye, abosa la pasi na ye kosili esila te. So molango esili, okuta pasi na yo ezozela yo. Mais soza rempli du Saint-Esprit, Nzamba akoki kokamba yo, akambi yo pe oleki pasi wana, odondu yango, olongi yango. Alléluia. Tobanda deja kolimbolela biso, tolobaki misala na mosuni ezali polele. Misala mosuni ezali polele. Babi ekeseni na misala ya molimo. Tosi tolobaki deja na oyo etali débauche, ya liboso bakomi débauche. Na reste la version mosusu bakomi débauche toujours. Alors débauche eza mobulu. Ba mobulu nyonso boyebi. Bato bazwaka yango lokola fornication, impudicité. Po eza na kati wana, c'est-à-dire mobulu nyonso kindumba nyonso tout esangani, c'est ce qu'on appelle débauche. Un débauché aza moto abikaka mabe. Ye makambo na ye nyonso eza mabe. Mais la kati wana bazo soulever mingi impudicité. Impudicité na yebisa bino ezaka mibale. Ezali impudicité na adultère. Impudicité eza oyo bato ya bali te. Aza na ndako ya baboti azosala kindumba, azosangisa nzoto na motu mosusu. Tout ça. Mais adultère eza motu oyo abali mais azobima libanda koluka mibali mosusu to mwasi mosusu. Wana eza adultère. Bible elobi que le mariage soit honoré de tous et le lit conjugal exempt de tous souillure, car Dieu jugera les impudiques et les adultères. Donc pour la kaboli bataille si bien, balobi esengeli mbeto ya libala ezala peto. Batu batosa libala, ba honorer libala, ba parents, ba voisins, batu nyonso, ba famille, pe nzambe église, ba sepela bakumisa libala. Mbeto ezala na mbindo te, mbeto ya libala. Po ete nzambe akosambisa ba impudique na ba adultère. C'est-à-dire bao babala te, oyo baza na ekobo na bao babala bazo continue kosala ekobo. Tobaki bato oyo babali, oyo bavandi bato mibale babali yo te, eza fatalité te, eza suka ya makambo te. Yaka na église nzambe akosunga yo. Alléluia. Kutana baseni na nzambe bakosunga yo po bayeba kokumba yo okei na nini. Évangile ye mpona okondane mutu te. Alléluia. Évangile ye mpona okondane mutu te, mais évangile ye mpo elongola mutu na position mabe emema ye na position malamu. Donc soki mutu aye aye koloba lisumu na ye, alobi lisumu na ye, tokobamba ye mabanga te, tokobamba ye mabanga te na kufa. Alléluia. Mais plutôt tokotalisa ye ke lisumu oyo ozomona wana Yesu asa akufaki mpona yo, mpona lisumu na yo, Yesu asa akufaki azobenga yo bima. Soko ozokoka te yaka biso tokosunga wana losambo na bamoye nyonso esengeli mpo obima na lisumu wana, okoma mwana nzambe, obika bomoi malamu, nzambe apambola yo, obika bonheur ya nzambe, mpe ata soko okufi lelo ozala esika malamu. Alléluia. Toyo kotalisa tolobeli à part débauche tolobelaki impureté. Impureté tolobi eza eloko nyonso eza pureté, eloko eza peto to eza mbindo. Mbindo yaka mingi na komona biloko ya mabe ya salite, komona bapornographie, komona babiloko ya bolumbu na batelevizio na bajournaux et consort, na babiloko nyonso ya mabe, même oyo oyebi, même makanisi tozalaka mingi na basuire à partir ya makanisi. Ozotala mutu mozomona makambo mosusu. Alors tout ça là ebebisaka biso ba bongo ememaka ba masumu ya mike mike na bomo ya mutu oyo ememaka ye na makambo malamu te. Impureté esengi koboya yango. Dérèglement to dissolution, poto mosusu bakomi dissolution. Dérèglement ezali mutu oyo ayebi barègle oyo eza établi, bamibeko oyo eyebani,
mais yo za kotambola toujours na kobukaka mibeko wana. C'est-à-dire, même si on a dit awa hors de Zakaboye na balabala yo kosala o mususu. Même si on a dit awa to yaka boyete yo kosala o baboyi. C'est-à-dire des règlements et là mutu moko a respectaka mobeko moko te ba norme moko te. Alors tu ko lobela idolâtrie. Idolâtrie. To ba ki ezali kogumba mela bikeko. Parce que tu expliquais qu'on a moulaï pe na mosindo ana zo kena likolo. Koguma mela bikeko. Et là, quand nous sommes eza ekeko. Eza la photo. Eza la ekeko. Mais puis ça qui biso insista qui. Même si on dit na photo ya Yesu Christo. Pour une photo, on a Yesu na film wana. Mais puis tata wana. Oh ya tourna ba film na ba tata. Comment peut belo ba tourna film ba Yesu. Azaka ka mon côté ba comme belé. Donc yo ta muso ta to kan sa Yesu na Yesu. Alléluia. Ata bayeli biso photo o ba côté tangu mwasi na zakolela akina liputa na ye apamusi ye isina elongi eze tikela liputa ya watu osi photo wana tondi ogumba jamais kolo Yesu aboyi yango ye moko abi awa Israël Éternel votre Dieu est unique et seul. On constate la représentation mon côté. Il y a figure moko quelconque. Eza na biloko eza na samai, eza biloko eza likolo, eza biloko eza wapi, eza la elongi na ngai moko Yesu. Boso yango kotia yango quelque part. To ba Yesu na biso ye. To bando ko gumba mela. To bando pesa ye respect, vénération, limemia. Non. Eza idolâtrie et matraka na nzambe makasi. Eza kotuka nzambe abomination. Alléluia. Oh non, voilà, eza idolâtrie, oh tozokumisa nzambe. Basali ekeko mo, ekeko eza ekeko. Comment muso eza en français, en anglais, en chinois, ekeko eza ekeko. Alléluia. So mwe basali eloko babenga ekeko, eza ekeko. Ata babi ekeko moko ya yoga, ya nyoka, ya serpent, ya nini ya oh nini, scorpion, ekeko moko ya dragon. Basali ekeko ya mwasi moko boye parce que ba ekolo mususu neti na ba Chine kuna na Inde bazala banzambe belé 1000 dieux na kati na bango banzamba basi na banzamba mibali ba déesse na ba petit dieu ozo comprendre ba salango ba bikeko ya ndenge na ndenge bazoguma mela mais nzambe tozo sambela na nzambe unique wa kelelo la nase na bino ye moko kaka nde mutakela biloni soso mona. C'est pourquoi design na ye changer te akela moto ezala mutu ya Asie, ezala mutu ya Amérique, ezala ya Europe, ezala na Océanie, ezala na Afrique. Akela biso miss mibale solo moko munoko matoi mibale. Biso nyonso toza ndenge wana. Atoza pembe mwindu rouge jaune, toza ka ndenge wana. So mitoko mibale aza monstre aza sumutu te. So miseko misato aza monstre aza sumutu te. So nzambe mususu azalaka akela pe batu na ye. Et tant akeli biso bongo akeli pe banyama ndenge moko. Poisson, ala misumi balé zolo na ye, na matoi na ye, azali nde tozali na munoko. Lion, la même chose. Fourmi, so lingomo na ye, zo microscope, joye, tala ye, se munene. Omona zaka nde na oloba wana. Polo la se nzamba zaka moko design na ye, yango na keli biloko nyonso na nde na ye. Donc tozala tina te balakisa biso ekeko moko boye. Ya mami wata toguma mela ye. Ya tati watukume. Oh ba yena kikomoko bo mama leki ya Yesu. Mama leki ya Yesu ye. O tata mwasi na bango ye. Toguma mela ye. Te, eza abomination. Tout ça tina ta ba tata mwasi ya Yesu. Kinde na biso boye. Non. Eke komoko te okoguma mela so osali yango ozali kotuka nzambe. Okokamwa bato ebele ya mayele konso baza kosalela yango. Oh mama nani tout ça. Non. Makamwa zambe eza makamwa bomoto te. C'est pourquoi on a dit na bokitisme wana, bato baza bokitisme baza bata mayele. Oui ou non? Bato bokitisme baza bato ya mayele. Mais ba yebelo ba osala. Yo ba e bongo pe papa na za mayele boy. Azo ke guma me ke ko wana soki za ke ko. Ndi papa na ye wana te ayebi elo kazo sala. Alléluia. Et tant que vous êtes habité, aveuglé par le Dieu de ce siècle. Qu'est-ce que l'idolâtrie? Peut-être que l'idolâtrie sous ça, et l'autre, oh, mutalingi, on connaît, kabiloko nyonso.
abina ko bungisa nga bilo musume ote na ko tika nga makambo nyonso me ote. Un péché chéri eza idolâtrie. Eloko olingi so olingi mwasi na kolinga koleka nzambe eza idolâtrie. Olingi na église so kanti bilo olinga chéri, si tu m'aimes en tout cas lelo ko na église te to ke na plage. Oh boloki te. Donc directement soki yo tosi c'est que olingi mwasi to mobali na koleka nzambe otika nzela nzambe kosambela oke na plage. Makambo eza ebele ya koloba wana un jour nzambe akosunga biso tokolobela idolâtrie eloko nyonso olingaka makasi oyo bato mosusu mpe baza na mwa banzambe na bango mwa singa luketo na ye mwa nini abi ote okoko atikela biso kable oyo omoni yango eza yango kisi te me eza kaka nini me otie motema na yo likolo na yango likolo ya singa loketo wana oyo eza singa yo oza moto oyo okotala singa ebanda okamba yo. Alleluya. Bato mosusu azalaka na mwa soki podia soki kodia atya na ndako bapesa ngai ya famille esungaka biso na banini. Non, nzambe nde moto akosunga yo eloko mosusu te oyo akosunga yo. Magie tobi magie etambola na sorcellerie. Bien que baza coopérer na ba ondes différentes, mais magie sorcellerie c'est presque la même chose. On baza utiliser babiloko oyo ezomonana te mpona kosala mabe. Na fétiche bafétiche mosusu bakoyo komona simbi bible ayebi biso abi te biso tosalisaka tozosalisa bato moni neti yo bayibi yo mbongo ti oyawa tokosalisa yo oyeba nani ayibaki mbongo na yo. Me na nsima ata soki oretrouve mbongo na yo me yebaka ke yo lokola okendaki epai na ye mutu oyo apesa ye biloko wana il faut alia ye mpe il faut alia. Mutu apesa ye biloko wana aza atina ya babiloko biso toliaka oyo te, aza atina soit ya bambula ya bato, c'est-à-dire il fallait revivre 120 ans ye akoki kolongola 20 ayebi ndenge akosala kaka mpo oyo okendaki kuna alongoli yo 20. Soki alongoli yo 20 te akotala kati na yo bisengo oyo nzambe atiaki na bomoi na yo alongoli yo ndambu. Alléluia. Toye na Angola bafrère moko bayokuta na biso kabi paster bosunga biso problème na bango ezalaki nini baumelai mingi na Angola bayengi bazonga Congo mais bazozwa te nde bayokani bazalaki bana ya famille moko bacousin baneveu banini donc bango bana ya famille moko bana ya noko bana ya tata mwasi bana ya nani bana nani bango nyonso nde bayokani balobi balekisa vie na bango aza na mboka wana kotipa bango bautaki mpo bazwa mbongo babima bato basepela mutu moko akufa mpona bato mosusu bazwa bozwi. Alléluia. Or bien aimé soki otangi na bible okoyoka deja ke balobaki yango na basouverain sacrificateur esengeli mutu moko akufa mpona bato mosusu babika me mutu wana ezalaki mutu pamba te ezalaki mutu nzambe mutu oyo alutaki likolo akiti alati nzoto aye na makila ya masumu te me makila ya bonzambe asumukaki te aye po abikisa basumuki aye po asunga bato seke yesu akufa asopa makila mpona yo mpona ngai me bango bareflechir babito biso nyonso ozonyokwama akwa bon vie tel aosane mpe eloko te aza ntina te mayele te eloko maloba mpa osala kuna ezomonana te aleka mbeka biso tozwa tozonga boye te boye bango nyonso bandimi bakei kokutana na mutu nganga kumi bango epai ya sirene abi mbongo yango oyo so bolingi diamant bozwi diamant so bolingi mbongo bozwi mbongo yango abi te so tozwi mbongo boye ça se justifie pas tozwa diamant
tokendeka na tosali lokola tozobeta papa jamais. De moi la misala musu ebimaka. Obe misala ebimi bato jama binyonso boye bobo sali misala zéro. Car équipe oyaki wana bazwi jama babimi baki. Alors bayoka ndengo na to ba komi na terrain esimbi te ya diamant sira na bimbongo ka nde bokozwa. Bazwi mbongo pe mbongo eye amoni yango epanganga mbongo yango bopesa mutu. Bapesi ndeko na bango wana. Nganga tali atindi sire na tali azwi mutu na bango na tali abiate. O aza venir te. Alléluia. Nganga tali abintaba ona senga kiza ote. Sire na boy. Aza na avenir te, aza na compte moko te, aza de l'autre côté na vie na ye. Na carte donc il n'est rien, il est vide. Il n'a rien. Aza mutu ya pamba. Alors ça est l'autre côté, je ne gagne rien. Sire na zo gagner l'autre côté pas mutu wana. Tu veux biter mutu wana bon moïla baby saki ona nini. Alléluia. Bon moïla ya baby saki na nini to éviter. Ça dit yebaka ngo makambu nyonso oyo moni Peso salama okende boba peso nganga pesa non, il prend seulement na compte na yo. Ateka na compte na yo. Zamba robaki dans 3 ans yo za mutu munene. Ya jui yango akati yo akati pe bambula na yo akati ba makambo ebele, ape apesa opesa nyo zo opesa ndambo. Eza kaka ya yo. Donc de collaborer c'est comme si ça ça à côté du compte ça bizarre ça baby ça bon il a baby ça venir, il n'a plus de compte. Atika moto. Mais il n'a pas d'avenir. Nganga boye, il faut changer. Taba moussouf. Nous quittons moko na bino. Bino bozaliar, moko na bino okende. Ah! Baki mbongo ba pakati mbango ti na église. Alléluia. Biso bimbongo eza wapi? Oh non ndambo yaki ndambo tike panganga. Biso za capable. Ya kutia diable na nkutu. Mbongo wana ifuto mona yango. Avant to sambela. Mito sambela likambo yo peta biso lisolo kaka boye lisolo. Yo zonga ndako zo mbobino bozonga ndako bozo mbongo. Pakati mbango bakomi na ndako baketa la boye. Sirène a ça récupéré. À ça moni. À récupérer. Nene bisa boye. Omoni makila ndeko na yo, eza makila mosumu. Et ça il est le bonté. So bomi ndeko na po mosumu bomi pamba. Satan a encore pesa yo ka oyo zanango. C'est pourquoi moi mutu mususu insister, soit ye moko akokufa, soit ye moko abela liboma. Pour ce diable à se débarrasser na yo. Abo s'appelle l'autre côté. Ozoya. Allez, comme à liboma. Comme ça, il y a la kimia. Mais il y a un homme, Dieu, a kufa qui a sopa qui makira na ye. Oyo zo abozu. Oyo zo abomengo. Oyo za la mukia solo. Oza suna posa makira mususu te. Car makilo yeso apesa ki wana. Et koki oyo za la béni, oyo za la sauver, oyo za la prospère la vie na ye. Mususu za te. Magie, fétiche, sorcellerie, eza misala moko oyo mutu azui yango na ye moko te, azui yango poussé par le diable, poussé par l'ennemi. Omoni ndoki, mutu moko tasenga za ndoki. Alléluia. Mutu moko tasenga za ndoki. Yango so boza mutu ndoki, mwana ndoki. Nous condamnons les églises. Nous condamnons par famille. Par exemple, toute l'église, si le pasteur a dit que moi, c'est qu'il y a un pasteur. Si bino batunyo so moni basosi ma bible baza pasteur te. Eza bato bazosa ba faire na bango. Aza nzungu na ya bokoko. Aza nini? Bonganga ezofuta lisusu te. Babiki na l'église nde ezofuta. Nde moni bayela banzungu na bango bayela na l'église. Kotika jamais côté à masumu. Po ayebi ke masumu ezopekisa bango te, kosala misala na bango. Bayebi ke bango mo baza masumu. C'est pourquoi moi ba changer makambo ya Bible makasi.
oh boye biso tikango oh biso lingango te biso lingi oh biso lingi oh et ça bango le côté pour que bango moko bas na bango ça mabe. Alléluia. Yo pasteur ozoloba nzamba zote ya bolingo yo zoba tata wana akanga motema na ye abenga mwana ye makila na ye benga na ye na ndako. Ça n'a pas de chance. Tous un voisin a biso babi mwana ye za ndoki. Mais ce type c'est un païen. Alangwa na ye. Mais mikolo nyonso za mwana ye. Mikolo nyonso. Ngabi me païen azobanga teke mwana oboma ye. Aza na ye mikolo nyonso. Eloko nyonso mwana osenga azopesa ye. Akotika akoboma ye, akotika akosala mabe te parce qu'il lui a montré l'amour. Alléluia. Atalisi ye bolingo eza na nguya. Ata lukia na kindoki omona ye te. Atalisi ye nyonso papa kokopesa ya mwana. Yo mutu za molio mosanto olobaka yo za mutu anzambe olobaka no benga na mwana oyo. C'est faux. Tolongo wana toke na ba rivalité. Ba rivalité ezali ba omoni batu baza kowela. Alléluia. Kowela. Ba rivalité kowela. Omoni baka kobenga mwa bambanda ba rival parce que baza kowela mobali moko. Nde babenga bango ba rival. Ozowela intérêt na ye, ozowela intérêt na ye. Mais un mosusu pe babenga ba politicien bazowela poste moko. Azowela poste moko po za député, bango bawelelaka wana babenga bango pe ba rival. Parce que bawela eloko moko. Mais oyo rivalité oyo eza ndenge ya mabe. Kowela na ndenge ya mabe. Eloko kozala ya yo to mozowela yango. Bozobunda mpona kowela eloko bokokabola. Tozala babengi querelle koswana. Eza na bafamille mosusu, bakartier mosusu, baveni mosusu, bamapangu mosusu. So bona moki ya ntongo ozotala obi seteka mingi te ezobanda. Kala mingi te. Lelo balekisi mwata. Yo lobaki nini? Yo nani? Tout ça babandi. Bientôt babandi. Eza na bandaku, eza na baveni, eza na bakartier, eza na bapangu. So babandi bongo tina pokwa. So oya tiki mususu avani, mususu atatikaki. Bongo ya eloko ezaki akabe. Yembe kutaka akabe. Mususu babandi peli moto peli. Biloko wana eza milimo. Elingi kine eza kati na batu te. Elingi batu bakabwana, batu babomana. Ba voisin bayokanaka te, waza ngambo waza ngambo. Mususu bana tata moko baza kotia na bambeli. Ce n'est pas Dieu. Eza Satan. Alingi botango makambo ezosala bo yo oza spirituel. Lamuka bana osambela mpo ya libota. Bangi libota eza na avenir te. Mais mingi soko otali na kati wana bato avenir bazali. Bato avenir bazali. Le diable alingi compliqué, alingi compliqué, alingi abebisa. Bible elobi na Jean 10:10. Le diable ne veut que Moïse aka kaka mpona koboma kobebisa kodétruire. So akobebisa azoya kodétruire, kobotola, koyiba. Donc bino bozoswana ye azoprofite azozwa avenir na bino, basuccès na bino, baréussite na bino, malamu nyonso azozwa. Chaque fois bino bobanda kowelana, bobanda kofunda baquerelle. Jalousie. Eza jalousie oyo mobali azala nango mpona mwasi na ye te, to mpe mwasi azala nango mpona mobali te. Mais bien que wana mpe yaka kobeba, omoni mwasi mosusu zuwa eleka lokola gilete. Okomona mobali atelemi na mutu azosolola te, atelemi na mwasi wana basaka na ye na mosala.
atemina bazo solola moi sona mutu akuta edaka ye oza mibali mosusu même na makambo mosusu ya mosala oyo ayebi yango malamu te mwasi wana maîtrise babiloko azo ede ye mobali na yo na mosala mpo yo yaka ozwaka mbongo kolia avandi atiki ntango mosusu mpe mobali na ye mais azwi temps ya kokutana mobali na yo quelque part po apesa ye certaines données oyo basengaki na mosala non chaque fois ozalaki awa sa wapi oyo mama tomoni na kwa atemela mama moko koboma ngai olati yo wana mbangu me mobali wana aza mobali na yo alala na ndako na ye alleluya ozela ye songa na ndako te oke kuna mwasi ya bato ayebi makambo ya bitumba te banda akola abundaka te alleluya ayebi makambo wana te oya kopasola ye gilete mpo aza kopesa mobali na yo badone ya mosala si wana nde eza zuwa moko ya milimo mabe eza mpe ndenge moko na mibali eza na mibali mosusu mwasi abima te tangeli ye na ndako ozuwa ndenge nini bakokende na ye wapi avant yo bala ye aza kotambola te ozaka moke na mosala bisa fana Miriam oza wapi mina aza na ndako ti oza na ndako zala kaka wana ce n'est pas possible ce n'est pas possible non bien aimé wana eza zuwa oyo eza mal placé mal utilisé nzambe na biso pasaka na zuwa neti na makambo ya bonzambe na makambo ya idolatrie oyo nalobaki soki osala ekeko moko bozokumbabela nzambe aza kaka zuwa po ayebisi biso abi nzambe eza kaka ngai eza mutu te eza eloko te eza nzete te libanga te eza or te nini te Dieu c'est moi éternel des armées nakeli bino elilingi na ngai bokumamela eloko mosusu te alleluya me bazuwa ezali bazuwa mosusu ya mutu aza kosepela mutu mosusu te mpo amoni ete mutu wana balobi ye aza boye ye aza mayele ye aza boye ye asepeli lisusu te azwi kanda wana mpe eza bazuwa ya mabe bayebisi biso balobi eza na banimosité nabaki souvent biso tozalaka animosité eza bestialité c'est-à-dire bonyama mais ce n'est pas ça parce que animaux même animaux ça ne vient pas des mots animal non eza ça et haine eza ba haine hein malveillance ba haine moko boye c'est-à-dire voilà hein ozana ba kanisi mabe pour la mutu pour la muninga animosité parce que animal même mutu aza animal pensant hein mutu aza animal pensant parce que animal ça vient de l'âme wana eza anime oyo eza nde pasteur alobi nini moko ya malveillance esprit moko ya kozala kokatisa mutu mabe haine inimitié koyina mutu asala eloko te koyina mutu pamba alleluya eza malamu tu so omoni olamwi na ntongo oyini moninga mpo alatela mba sika oyini moninga mpo omoni na mobali na ye oyini moninga mpo omoni alati mwana ye bien oyini moninga mpo omoni azolia soso eza mabe sambela nzambe akopesa autant que ça alleluya nzambe akopesa etant il n'est jamais trop tard epai na nzambe yango omoni to tolobela bambuma molimo tolobela patience mpo so patience oza nango eloko ozoluka kozwa kaka tu finiras par la voir alleluya badispute koswana kobendana hein? Des disputes et puis badivision eza bato kokabwana même na famille kokabwana bafamille ebele lelo ekabwana mingi na Kinshasa tozoyebisa bino presque toutes les familles nde tovandi awa komonaka bafamille na biso presque olandeli mingi omona tokabwana molimo wana ezosala makasi soit tomipesa mingi epa ya bomama soit tomipesa mingi epa ya botata alleluya soit epa botata epa tozali tokabwana bango balanda papa kulutu wana biso tokenda biso epa papa leke oyo
soit ni kota bo tata ni kota bo mama toza te tobima tobima famille totikaka biso papa na biso mama na biso lokola tokoli na bana na biso tobima oyo tokima kindoki oyo tokima boye oyo bayingaka biso te oyo biso boye boye eza basujet ya prière eza basujet ya prière po bible elobi ndimele soki so obikisama yo na libota na yo eza basujet ya prière biso to tozala kola tondimaka te ke un jour nga na kokolekisa une année sans kobenga grande sœur na ngai oube sans kobenga petite sœur na ngai alandi ngai et pourtant tondi tobandeki kokola c'était autre chose qu'aujourd'hui. Alléluia. C'était autre chose qu'aujourd'hui. Le monde avait 6 mois. Tu as moninga zate. Quand on a bien comme le mot boy, dis, le mot ezaliawa. Tout ça bon, je veux voir na ko tala na ko plein. Olobina retard. Faire un peu tout ça. Alléluia. Maintenant nous avons les acquis bongoté. Ils ont influence ya mikolo ya suka. Alléluia. Alléluia. Amen. Ils ont influence ya mikolo ya suka. Etiki mototé. Mais vous voyez bandeni ko sambela. Pona batu baye banzambe baye pa na nzambe. Ba secte. So ba lobela ba secte ba lobela ba groupe ba mangomba. Et ko za même neto za kat na église. Omoni batu tel bango za ka groupe na bango. Tel bato bazaka groupe na bango. Oyo to sangali bato ngiki si bato bakangami bakei bao bakangami. Ba o wala baninga groupe kuna te potel azali. Ba o wala baninga non. L'église encore les akabongote. Alléluia. L'église encore les akabongote. À part ba secte wana na mangomba, secte ngiko ba lisusu ko kabwana ya ba mangomba. C'est-à-dire catholique nde azalaki na nsima baprotestant baye kokabwana bayebisi catholique te bino bozokumba malamu te eloko boye eza biblique te oyo boye eza biblique te oyo boye eza biblique te bakabwani protestant ekei catholique etikali protestant mpe kote bakendaki bao muso babino place na o ite biso koto to bakabwani lisusu bakabwani soki totali na bao baza rekoni na mibeko baza première communauté, deuxième 58e communauté, 28e, 200 soki 100 bako soki 98e na habité. Communauté, soki 67e communauté protestant SCC, bakoma ebele. Catholique pe kota tikalaki, atikali ye moko te, bakabwani makasi, congrégation de nini enfant Jésus, congrégation de nini oyo, de José de bakabwani ebele na mususu babalaka na mususu babalaka te na mususu bakabwani ebele. Sikoyo na kati wana kama bazokabwanana ba masanga pe ba groupe de prière pe bimi et comme ba assemblée l'église de réveil pe bimi yango pe kabwani ebimi sikoyo nani aza malamu nani aza malamu. Alléluia. Papa na misa baye koya babi biso nde biso awa biso nde tozashi biso muto kokabwana te bino nyonso moni kote bokomi mama na ngai bongo ntango mpele yaki obe biso Branham Dieu obe obotikala biso Branham prophète obotikala biso Branham frère obe tout ça biso mibali basi mibale ote biso basi 7 biso tout ça bapanzani bekopanzana. Sikoyo nani aza na bosolo etikali kaka na mutu asimbi bible azotanga yango mpo azotia yango ya misala to azorespecte bible so okoti na église tuna bango eloko bosali oyo verset nango eza wapi
So mo verset nango te. Oh verset nango eza wapi? Balimbola ngo bien te. Ba musuku tu basala ba Bible na bango moko. Parce que ba bon mindondo, ba moni ke soto tikaka na Bible oyo kaka ya batu nyonso oyo. Eza na mindondo batu bando bimaka kaka. Batu so mo lumière eye ba sosoli ah te. Ba bando bimaka. To salo ya biso moko. Domoni catholique sa Bible ya eye moko. Bomoi ba teme de jour baza Bible ya bango moko. Banani baza Bible na bango banani oyo. Mais biso za na Bible oyo standard. Bible za standard. Alléluia. Parce que soko yé na Bible nyonso nozotanga wana. Soko yé na kolakisa yo ke to fongoli verset awa totali awa eza kuna eza te. To fongoli awa totali awa bakomi boye awa bakomi onde mususu. To fongoli na kolakisa soko tu vas voir. C'est pourquoi tu vas bana ensemble pour que tu la Bible. Nous avons la Bible nous sommes sans la comparaison. Au monde, nous avons la Bible nous a être tranché. Abba qui s'appelle. Bien-aimé dans le Seigneur. Ben quand il biso envie eza mabe. Et là on mutu obete la motoloté. Ivonnerie, tout ce qu'on a dit, belé, kolangwa te eza mabe. Excès de table, kolia pe kolekisa te. Olokwa babiote yozana célibataire. Personne se comment il faut lire. Personne se comment il faut lire. Non. Lia o ekoki na yo. Excès nyonso eza mabe. Alléluia. Balobi bato bazosalela biloko oyo nyonso tangi aba okota bokonzi alola te. Mais yoka bambuma molimo. Peut-être bambuma molimo tosisa nyonso lelo te. Mais tokolobela ata moko to mibale. Mais yoka sikoyo ke mbuma molimo. D'abord, l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bienveillance, la foi, la douceur, la maîtrise de soi. Biloko totangi wana, eza oyo molimo zo produit. Molimo zo luka kopikola kati na biso biloko nyonso ya mabe oyo totangi po aya na mbuma na ye. Mbuma na ye ntango aye kati na biso akopesa biso biloko nyonso. Okomprendre ke soki toza na biloko oyo nyonso totangi ya mbuma ya molimo, me masumu eza na esika te epai na biso. Mbuma ya molimo babi apesaka amour. Loba amour. Loba amour. Alléluia. Mbuma o babi mbuma ya molimo. Amour. Amour. Eza amour oyo biso tozokanisa boye te na mokili oyo parce que Satan ayebisa bino aza antéchrist ayaka kobebisa oyo Nzambe abongisi. Eza amour te oyoki frère aye pembeni na alobi neni ser moni kaka apôtre ototela wana amour. Tu comprends? Non, ce n'est pas ça. Alléluia. Ce n'est pas ça. C'est pas ça. Amour. Amour tozoloba. Bible lobi Dieu est amour. D'abord, euti na Nzambe. Nzambe aza bolingo. Dieu est amour. Nzambe atalisi bolingo na ye. Tango naino biso zaki basumuki akufi mpona biso. Tala bolingo na ye. Dieu est amour. Et puis amour toyingo tozoloba awa nayebisi biso mutu soki aza na amour, seulement l'amour, masumu ebele ekokweya. Alléluia. Masumu ebele ekokweya. Nayebisi biso le fruit de l'esprit eza kopesa biso baqualité mpe ezokwesa masumu. Yoka Bible nde lobi na 1 Corinthiens chapitre 13. Bible lobi ata soki nazoloba balangue nyonso ya mokili mpe ya banzelu
Shinta barakunta. Nazo ba pe ba langue nyonso. Alo ba ka ba langue nyonso ya Congo. Mais soko zangi bolingo ozali pamba. Ce qu'on prend le bolingo. C'est-à-dire na isa bino ke mutu ko ya awa to sambe pona molimo sonte kiteli ye abandi ko loba mino kwa sika. Mais soki bolingo za kati na eta za pamba. Tu vois maintenant que badon et ko ya nango. Ce n'est pas sur le moni. Mutu azo punza azo saila nzambe esinga azo punza badon azo sambela tuzo mona makambo azo nezo bige mo saila nzambe wana Bible écoute lobi abi ata bo moya azo sambela batu azo bika ata azo kotea kitoko azo loba balanga botiele maboko mbangu te pour comme c'est pasteur parce que lisumu se koza les bomba mikut katina ye akoza pendoki Pour les amakabo ya molimo, les amakabo. So bato basambeli ya moto ekiti et communiquer mutu nyonso. Mutu nyonso après, on va concentrer à kozwa. Même mbuma kozwa yango ndengo wana te. Mbuma fo molimo mosanto avanda kati na yo. Atia misisa. Abimisa ba fleur. Si mbuma ebota tango yo komeli. Ndembu bimi nzete moko te kobota mbuma wana eza nano kokola te il faut ekomela mutu awumeli na liloba ozotala ozomona eloko ya liloba kala ezalaka soki omoni frère okende nzela te aza na bible te ka etamboleli na ye oyo ndeko na bino aza frère Alléluia. Donc quand ndenge azotambola wana na ndenge azoloba bato bazoni nyonso elateli na ye batali babi te aza frère moto wana aza sikoyo nayoyeba te bato baza frère il fallait kazala sœur toza nini babi aza frère c'est-à-dire bazoloba keno asambelaka Alléluia Abi asambelaka nde bamoneli ye Alléluia na langage na ye omoi frère wana alobaka langue mais soki azwa nde osambela oyo mosusu ozalaki na ye azoloba o nzambe emonaka bamakambo wana mystique nde kaka tobandaki me biloko moko eyokota ya mystique tout ça on sa prière. C'est terrible. Voilà frère, vous te souvenez. Alléluia. Amen. Non, il y a parti à langage na bango et l'obélika quand tu as ma vie baza ba Christo. Balobi. Attention qui n'a pas la prophétie. Naza na ba science ya ba mystère nyonso au royaume des cieux. Ba connaissance nyonso naza nango. Naza même na kondima oyo ezo transporter ba montagne. Ozoka donc biloko eza ba don za ba ko pesa même muto lelo abongo motema lelo lobi bakene na baptême nzamba pesi yango. Abi meso naza bolingo te naza rien. Attention na biloko langa na kaboleli batu nyonso. Omoni tato na ebisa bino na bandelia yeso ebisa kenda kaboya ba biloko yekuta kokite. Alléluia. Abi attention ki naza na kaboleli batu biloko langa nyonso obi na pesi nzoto langa batumba. Soki naza bolingo te biloko nyonso esala ngeloko te. Yoka shiko. Babi l'amour est patient. Oh, soki okenda kati na bafui tomona ke y a aussi la patience. Mais bolingo babi na kati nango patience ezali. Alléluia. Frère, il faut à la patience. Jeune sœur, il faut à la patience. Ozalo moi nous elenge. Zala patient. Tanga kera sisilisa. Zala tango na yo koya. Mobali ya koya. Zala patient. Alléluia. Kozala mbangu te, sois patient.
tosaka na bolingo. Babi bolingo eza plein de bonté. Oh bonté. Eza moko ya mbuma ya molimo. Alléluia. Mais na bolingo, je vous dis, l'amour c'est Dieu. Babi, eza plein de bonté. L'amour n'est pas envieux. Oh, siko tolobi, totangi musala moko ya musuni. Babi boza na envie te. Envie kolule loka muninga, kobete loka muninga. Okoti na ndako ya batu. Et puis, je ne comprends pas. Je ne comprends pas que je ne comprends pas. Je ne comprends pas que je ne comprends pas. Je ne comprends pas que je ne comprends pas. Je suis caméraman. Je suis caméraman. Non, je ne comprends pas que je ne comprends pas. Je ne comprends pas que je ne comprends pas. C'est vrai, je ne comprends pas. Ou bien, je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Je ne comprends pas. Ah, kitoko, hein? Non. Non. Okoya kolingelo ko mususu luli pe oluki koyiba. Alléluia. Ko tutelo ka moninga, motema te. Na di commandement ezali. Kolula mwasa moninga te. Kolula mobala moninga te. Kolula ngombe ya moninga te. Punda ya moninga te. Alléluia. To ebwele na ye moko songolo. To eloko na ye moko pa. Balobi bolingo. Yango elulaka biloko ya batu te. L'amour ne se vante point. Yoka. Omoni na kata bolingo ezoboya lolendo emikumisaka te. Ne s'enfle pas d'orgueil. Eza lolendo te. Ozomona eza ba masumu mais na kata bolingo eloko wana eza te. Doso oza na bolingo. Oh bolingo eza Yesu. So Yesu akoti na motema na yo. Tamaka moto bandomona bomoi na yo. Bakoyebisa biso te. Tokotuna te, tokomona yango. Balobi, il ne fait rien de malhonnête. Malhonnêteté lelo koma monnaie courante na mokili oyo. Oyebi keloko basaka yango boyo lingo ba contourner yango. Muninga lobi boyokani boyo yo osali ndenge mususu. Obi na dribbler. Dribbler. Nous sommes malhonnêtes. Babi ne cherche point de son intérêt. Bolingo. Et le gars a intérêt à y mon côté. Au moins, nous avons azo lingayo, azo lingayo, azo ya plus. Pour l'intérêt na yé. Pour l'intérêt na yé. Au moins, bateau azo lingayo mikolo. Quand il y a un micro, ils ont la patience, et comme tellement, l'habitude sur le siècle de vitesse, pendant tous les cas, siècle de vitesse, on va voir comment vitesse. Le quoi, bis au temps, aux olinga moi la moitié. Attends, aux olinga, il y a des bêtes, aux olinga moi, c'est pas des balles. Attends, aux olinga, il y a ma canne. Pour appeler réponse, il faut oser là. Bah, ça qui dure. Alors, il y a un bino. Nous avons réfléchi dans la réponse. Et vous avez 3 mois, 5 mois. Au lendemain de la raïga. Où est elle là? Petit monde. Tout ça, ça. Directement. Au moins, il va vous faire. Donc, quand tu vas le on dirait c'est comme automatique. C'est parce que l'obéla bango c'est si là. Et là quand tu écoutes en to bimati. Donc c'est comment oya bandeni mutu azolinga ngai. Azolinga bola mutu na mabe. Bato bele babungisi mo na bango. Kamoka jipe telemi. Quand tu peux monter.
Tu peux monter. Oh non, moi j'arrive de l'autre côté. Monte, je t'accompagne. Bah vite, les a filmé. Et puis, ah, ils ont. Et bon, kaka, comme tu as dit, tu as dit qu'il y a mimi, tu as fait un bête à l'isolo. Yo, ano mati. Nzoka ya kuta ya moto, ya moto. Yo, kuta ya moto lima. O bête à l'isolo, tu m'as dit que au souka kuna côté mozo kendi. O bête à l'isolo. Boyo ki boni ba kufi. Et comme vous l'avez ngate muna lingaki yo pona mbwana ngai, pona nyau na ngai. Nous avons des témoignages. Batu bakufi. Batu bakufi. Batu bakufi. Bien le mec aux amotés ma dugu te ko kende mbango te za na patience parce que ça mbongo molimo. Bolingo na nzambe kati na yo te produit la patience. Pour même réfléchir, on discerner. Est-ce que mutu ayo ayo ça ayo ni bien aimé nzamba ko tia mutu mo la bomo na yo ou bien mutu mo ko ya na kota na bomo na yo pona bonheur na yo mais mutu so ko kota na bomo na yo pona ko beba na yo lipela bomo na yo baby banzali so za ki na ngo baby et comme ko senga ba temps ebele ya mabondeli mais au salon on kaka la minute moké babi bolingo esilikaka te bolingo esilikaka pa pamba te il ne s'irrite point tant yo oye na église ata so oza kosika na mokili mais ntango okomwana na nzambe mbuma molimo okoti kati na yo ozala susu ndenge ozalaki te bible elobi ntango tokomi kati na nkolo yesu kristo tokomi mutu na sika makambo ya kala eleki makambo nyonso ekomi sika nazaka mutu akosika mbangu nasikaka mbangu mpe ntozoba bo mpo ozosiliki te mwana nzambe asikaka pamba te mpo bolingo eza kati na ye balobi il ne soupçonne point le mal ya soupçonna mabe te mais eza bato mosusu place nyonso azokoma azomona kaka mabe mi oyo ya malamu ye azomona te amona mabe oyo nani bozalaka na yawo bokeba na ye nde namoni ye okeba na mwana oyo nini oyo bosaka donc ye azomonaka oyo ezuza ya mabe makambo malamu ye azomona te partout il voit le mal l'amour ne soupçonne pas le mal kosoupçonne mal te nga likambo nyonso oyo nano eza établi te na diskitaka likolo nango te so oyo koyebisanga tomoni ondire eloko ebungaki ezalaki ye moto azwaki bomoni ondire boza na pa ono tozoki profite me nde tozomona ye yongo na yango tokobanda te tovandi eloko oyo eza neti yango te tobandi osala badiscussion tobandi osola non tokosolola tokodiskute na likambo oyo ezali oyo eza soupçon tozomona neti nini wana toza yango ntina te tokodiskute te pour quelque chose qui n'est pas et puis tokata makambo mosusu na mabala pour des choses qui ne sont pas mosa pasteur yaka ezalaki ndenge nini oya solo baono soki likambo esalami ye mpe kosala boye soki nini wana esalami te ye kosala boye boye esalami nano te mais esalami te bino soki bokomisa ko discussion epuis discussion ngo eboti baproblème na ndako non bobayo soki likambo tele esalami ye kosala boye te likambo ngo nono esalemi te po bino sikoyo bozowela nini bozodiskute mpo ya likambo oyo bozokanisaki koya me ye te non l'amour ne soupçonne pas l'amour ne se réjouit pas de l'injustice bolingo esepelaka mpo likambo mabe esalemi te ata mabe azalaka mutu mabe oyoki o baescroke ye bayibotoli eloko songolo yo osali feti yo osepeli obia eza bamabe na ye nde elandi akomonana na moni te bolingo ezalaka bongo te esepelaka na mapasi ya moninga te
Bolingo esepelaka na vérité. Tala bolingo esepelaka na vérité. Yoka sikoyo babi, l'amour excuse tout. Bolingo elimbisaka excusaka. Excuser, ce n'est pas kolimbisa. Excuser, c'est-à-dire les gens là. Et leur mot salamaki bon, de l'équissiango. On peut aussi prendre ça dans le cadre ya kolimbisa. Babi bolingo endimaka nyonso. C'est-à-dire tozo kosangai. Nazondima à la limite près. C'est-à-dire son lingo impliqué ngai non. Mais sans loba na yo. Sans loba likambo ya solo, eza ya solo. Ozo loba likambo na Nzambe, je te crois. Olingo za ko espérer na nyonso. Bien aimé, ce que espérance est si la bomo ya mutu, c'est fini. Bomo e bébé, bomo e kufi. C'est-à-dire soko tiki ko espérer. Ozo espérer sous te. C'est fini, bon, tu es enterré. Donc l'homme doit continuer à espérer. Même contre toute espérance, tu dois espérer. Parce que nous devons vivre malade mon espérance. Babi Bolingo supporte à tout. A fini à la supporter dans la zombicité. Babenga Yuma, le Sangelo côté. L'obé Yesu a fini à supporter. L'obé à Yesu. Ah! Abe mutano nazo finga kaka mais azo kipete ye moko abimi zoba abimi oya kobima wana parce que nga nazo supporter na ngai ofingi ngai nazaka mobimba ata bia ko si solo poso mais le poso silité donc nazaka mobimba je supporte. Alléluia. Babi, l'amour ne périt pas. Yoka likam. So bolingo yi, bolingo Nzambe ekati na yo eko périr te. Eko périr te. D'ailleurs bolingo ya ba chrétien, en tout cas ba chrétien. Ah, ils sont rares bolingo wana. Bolingo ya ba chrétien. Ekufaka te. Alléluia. L'amour là ne périt pas. Bolingo ya ba sou ya ba chrétien ekufaka te. Babi ba prophétie ekozala aboli ekokwea, ba parler en langue ekosila, ba connaissance ekozala effacer. Mais bolingo emi babiso tina lola ekotika kosila te. Donc monique eza biloko moko ba pesa momentanément, ba pesa ba langue, ba connaissance ba nini mais ekosila. Mais bolingo esila te. Alléluia. Alléluia. Bien-aimé dans le Seigneur. Balobi bolingo eleki makambo nyonso. Tala mbuma moko kaka. Nakata mbuma ya molimo tuzuka moko bolingo. D'ailleurs kutu nazo commenter yango te nazo loba kaka. Parce que soto bito commenter yango to kolala. Tozo loba kaka. Nde bolingo wana eza ezouté pas dans Nkolo Yesu Kristo aye nango Bible lobi nini biso nyonso tozalaki nano na masumu masi ya Yesu Nkolo Yesu Kristo andimi liwa mpo na biso ntango andimi liwa mpo na biso ezalaki mpo na masumu na biso masumu oyo eleki masumu oyo tozala eza sika na masumu oyo ekoya nde asopi makila na ye mpo biso ntango tozondimela ye ata mokili etangeli biso mabe Nkolo Yesu Kristo akotangela biso lisumu te soki tondimeli ye na molimo mpe na bosolo. Alléluia. Alléluia. Ata mokili egardele biso mauvais souvenir mais Nkolo Yesu tondimeli akotangela biso lisusu lisumu te soki tondimeli ye na bosolo mpe na molimo. Ata bayebaka yo na kombo mabe. Alléluia. Mais tant que ozopesa bomoi na yo epai na Yesu Kristo
olongola kombo wana okoma frère Jean, okoma frère Pierre. Alléluia. Attention tozotambola na nzela tobengo frère Pierre, tokomi na coin namoni jo moko boye abimi, masa moko boye abimi, abengi motuna bakanda nini nakokipe yango te, nakoyebaki wana ezalaki bomoi ya lobi osokoma ekelamu ya sika, makambo ya kala ese elongwe, makambo nyonso ekomi ya sika. Alléluia. Oui, bien aimé, tomoni yango même na bacollègue mosusu pasteur bozotambola na nzela bokomi epai moko boye babengi na kombo bino boyebi te. Nous comprenons azalaki kuna baza susu kuna te. Paul alobi biso mpe lokola tozalaki ndenge moko na bango, me ntango bolingo ya Nzambe tata etalisamaki epai na biso, il nous a sauvé, abikisi biso mpe tolongwe na nzela wana tokomi ya Nzambe. Mokili eloba te toza kuna te, parce que mokili eza satana moto azotambusa yango. Satana ntango ayaka ata to nazoyebisa bino nabi mokili eza kotala etali babi oyo nini oyo frère eza moto wana azoloba te, c'est les démons souvent qui est en lui. Eza démon azotala azomona oyo tel nsima ye totanga bafrère totanga mpe c'est le démon aolinga découragé yo. Oh, mais ma sœur en crise, oh, mais ma sœur, c'est faux. Alléluia. Il veut qui met la main à la charrue et regarde en arrière, n'est plus digne de moi. Ce que je simbi kolo Jésus Christ, kota asimate, tamwa liboso tokende. Bomengo na yo za liboso, bonheur na yo za liboso, bomoi na yo za liboso et longola nkolo. C'est pourquoi ça a besoin mbuma molimo. Osoko sengi. Osengi lelo Nzambe akosala ngolo, osengi ozwi na tongo, osengi ozwi sur les champs. Mais soko osengi omoni ozwi yango lelo te, omoni ozwi yango lobi te, zala na mbuma ya molimo, zala na patience pozela po baloba ete soko oloni okobuka. Balobi yango France, soko oloni osala nini okobuka, soko osengi basala nini bakopesa yo, soko beti basala nini bakofungola, soko oluki osala nini okomona. Mais so na loni nabuki lobi na tongo ebongo ntango yo osengi zela bapesa yo. Alléluia. Zala moto akoyi na molimo, Nzambe apambola yo. Tokangi miso na biso. Sambela yebisa Nzambe asunga yo, atambusa bomoi na wakamba yo. Yesu Kristo Nzambe waza bolingo avanda la bomoi na yo. Tosambeli na kombo na Yesu Kristo.